Simbana mpo namona otambwa, nayeba ya solo mpena maladi esili, mpo nayoki elobe na yo, souffle no obandaki koloba liboso ezalaki ya malamu te, mais sikoyo nayoki ozoloba, ozoseka. Liboso ezalaki kaka elongi ozobebisa elongi kaka oka esili kaka bongo. Lelo oyo olobi, nasepeli, nakumisi Nzambe na ngai. Tosololi 25 minutes, abimi libanda, abi: "Mama, tala ndako eza libanda." Yango alakisi biso, tosepeli. Yango nazokumisa Nzambe. Mama ezalaki Goliath, mais Nzambe asukisaki ye, Nzambe asukisi ye. Biso tozotatone mwana kote azwa ye maladi kote mosusu, nzoka abandaki kozonga, fièvre elokoti ye na nzela. Banda le 5, le 6 bamemi na hôpital, tititi bapesi traitement, esimi te, tititi baye pema na ye. Oyo na solo jour bamama bazalaka azo bapemaka bonzoka kokangama libela avant na kati ya oxygène. Oxygène balongolaki yango le 7. Nzambe azwa lokumu. Yango naye kokumisa Nzambe na nga koleka na biso. Basekitaka bango te. Oyo bazalaka lokola bamamelo wana, ozomonaka mwa kimie, ye nde basei te. Mais ozomona mosusu motu ebouge bouge. Biso meme na Masina tozalaki na moko, motu ebouge, ye azwaka zemi te, bamasa na ye tout babotaka. Alleluya! Elingi kotalisa mpe eza na ebele bazomibengama bana na Nzambe, baza bahypocrite. Aza na ye mwana ya Nzambe te, mabibombami na église. Alleluya, bana Nzambe! Ozomona sikoyo Akabi, ntango ayi kobala Jezabel, mwasi kitoko, mais kitoko eza ya nzoto, mais na kati na aza na milimo ezokamba ye. Esalaki nini? Aye kolongola même roi na présence ya Nzambe, ake kotisa ye na présence ya Satana. Totali mo, totanga makomi na biso ya kotanga biso na lombango awa. Biso kaka na français, 1 Roi 18, banda na verset 16. 1 Roi, chapitre 18, verset 16. Lisons au nom de Jésus. Abdias étant allé à la rencontre d'Akab, l'informant de la chose, et Akab se rendit au devant d'Élie. À peine Akab aperçut-il Élie qui lui dit: "Est-ce toi qui jettes le trouble en Israël?" Tovandi. Élie répondit: "Je ne trouble point Israël. C'est toi au contraire et la maison de ton père." Ainsi dit la Bible. Betele swa makasi. Esika esi rencontre Akab, esengi sikoyo fo bakutana na prophète Eli. Omoi même na Kisasa, même na quartier na biso tosawa, nga azolinga te, bolinga nga. So bolinga mpe na kokoma lole ndima. Alleluya! So bozoboya nga mpe, so bokomolinga ngai, na kokoma loleni. So bozoboya ngai, ye mpe naza ya Nzambe te. Wana nga mpe abi wi. Alleluya, bana Nzambe! Même basi bata, so mobali kaka komokumisa ye, mwasi akomaka lole. Ata bino mpe, so bokumisi biso, tokomaka nini? Alleluya! Akabi sikoyo esengeli bakutana, mais azwabisa prophète Eli, alobi: "Yo nde moto ozoboma mboka Israel." Eli alobi: "Eza ngai te, ezali yo nde na libota ya tata na yo nde bozoboma mboka." Problème ekoti lolenge nini? Bana ya Nzambe ya bomoi, tozalaka kaka na Nzambe moko oyo asala se na likolo, mais na se na moi oyo toza nde na banzambe. Zezabeli lokola azalaki na baprofete na ye. Tala bapapa, amoni soko obali mwasi, akomande oyo église te. Alleluya! Il faut tala église yango mobali azokomande yo. Alleluya! Ngai nde nazalaki naosambela te, mama azosambela église, nazosala mpe mbongo nango, babonza naosani ngai bitala naoke eluka nini église wana, nabande kokende te. Mais nazoyeba ke no, napesi mbongo na ngai ya dîme, napesi pasteur na bino te, mais napesi Nzambe oyo asala likolo na se. Mais église ngai nakendaka te. Banda tolingana na ye bambula ebele, tosala tikala mbulaka te l'église. Ngai nafata Yesu azali ya mpo nabandaki kolinga te. Ozokoma na Nzambe, mais lokola mama azokende déjà kosambela Nzambe, nga sikoyo nazomitala ngai te. Nzambe nga nazopesela baoffrande eza ya église wana te, mais eza Nzambe asala likolo na se. Nde esengaka mpe Nkolo atinda prophète na ye kokutana na madame ke nalingi koutiliser mobali na yo. C'est que Nkolo azocomprendre déjà ke nayebi ye, mais nano nakoti mosindo te na makambo na ye. Nalingi naloba mpo na nini? Eza na bato ebele lelo Kisasa, bato bakomi na loyenge trop, soki ayebi mwa anglais, ayebi mwa français, mwa portugais, mwa langue moko boye, mosali. Kokosakosa bato, kolia bato bambongo, Nzambe alingaka lisusu biloko wana te. Zezabeli ntango akei libala, ake mpe na baprofete ebele boza awa. Nalobi lelo nazobandela o Israël, soki pasteur noko tozalaki abondelaka yo, nga nabondelaka te. Aleluya! Soki kaka namoni yo appel, aye kosala nini? Oyo te, aye kobondela, tokoya lisusu te. Ekotalisa ndenge nini lelo Nzambe akoki kosala? Par exemple, pasteur Norbert aye abondeli yo, yo osali mwa kobika. Frère mpe mosusu aye, frère Moise asali nini? Journée moko ba pasteur misato basali nini? Babondeli moto. Yebisa ngai sikoyo, oyo akoloba témoignage ke Nzambe na bikisi eza na ye. Elaka biso lipa, mbongo, toyambaka ye na lokumu. Ebongo oyo azali komemela biso maloba na Nzambe, bongisa maboko na yo bisika ozali. Tango papa na biso azoleka, tobeta likolo Yesu Kristo maboko makasi. Shalom Eglise. Tofandi. Sesengo ezali. Betela Yesu Masiya maboko makasi. Yebisa moninga boza na ye penepene, ozomitungisa mpona bien-aimé. Place nyonso soki omoni, même na mboka na biso Congo, na bandeko na biso baza na babeni kuna, bitumba ezalaka mpo biloko ya motuya ezali. Omona ata na Bakongo na biso awa, Bandundu, eloko eza te, ata ekwa te, omona baguerre eza te. Yango ozomona na église mpe tozozwa bataki makasi mpo bazoyebaki intérêt Nzambe ezali, mais biso mpe tozala na maîtrise mpo monguna alonga biso te. Petres Masiya maboko makasi. Nayebi ete thème ya ntongo na lelo eza mpe malamu lokola bathème oyo bauti kopesa biso na semaine oyo. Mais thème ya ntongo na lelo, mpona moninga na yo, okolanda banzela mibale boye ti ntango nini? Tuna ye, ozobanga nini? Tuna ye, ozobanga lezala yo. Aleluya! Okolanda banzela mibale boye ti ntango nini? Bien aimé, bana ya Nzambe na bomoi, esengeli tozala kaka na nzela moko oyo esengeli tolanda. Mais okomona eza na bana Nzambe ebele baza na banzela moko te, nzela mibale eza malamu te. Abraham ntango bazalaki na mwana ndeko na ye Lot, alobi ete namoni banzela eza mibale. Omoni bato bawelelaka, baswaka oyo bazoluka te. Abraham ayebisi mwana ndeko na, alobi na banzela mibale oyo, mpona moko. Soki oke na gauche, nga nake na droite. Soki oke na droite, nga nake na gauche. Mais eza na ebele lelo tozobenga bango bana na Nzambe, bazalaka bana na Nzambe te, mais baza bikelamu ya Nzambe. Aleluya! Moto nyonso te azalaka mwana Nzambe. Mwana Nzambe azali, ekelamu ya Nzambe azali. Ese bato nyonso obengaka papa na balabala, ye moto abota yo? Lobengaka ye papa mpo na reye. Betela Yesu Masiya maboko makasi. Tozoloba lelo, bozo kolanda banzela mibale mpo na ye. Bien aimé, tozwa na église liboso mpo na kozwa bomoi na seko. Tozwa na église liboso mpo toyeba ke Nzambe azali Nzambe. Mais eza na bato ebele, bandimi ya solo mpe bandimi ya lokuta bazali. Eza na bandimi baza na nzela moko te oyo balanda, surtout na Kisasa na biso, na Kini. Nasepelaka trop mpo nabotama na Kinshasa, nayeba makambo ebele. Yo mpe sepela trop mpo obotama kuna. Alleluia! Bato mingi ya Kisasa, bandeko na nga ba Kinois na ba Kinoise, bazalaka bato ya loyenge. Surtout soki bayebi kaka ozoteya makambo kaka ya Nzambe. Mais il faut comprendre que oyo azalaka ya Nzambe, oyo azalaka ya Nzambe te. Kisasa kaka soki olingi ozwa la likambo etali bisakoli, okozala na succès ya kosakana te, mais eza nzela ya mokuse. Ezalaki na prophète moko na Bible, tata na mama na ye bakoma te, babenga ye Élie de Titibite. Seke bangomba moko eza na Israël. Bamona kaka mosakoli moko awuta kuna na Tshitshibit, nde babengaka ye Elie de Tshitshibit. Ok, na Bible toza kati na ndako na Nzambe, mpe toza na Elie de Tshitshibit oyo abengami Elie prophète. Elie wana azalaki kolia biloko ba mama balambi te, mafuta nzoi, ba makoko, donc azalaki kaka moto moko azo kofanda na zamba. Eye kotalisa ke ezalaki na roi moko na Israël, bakoko ya David, abengami na kombo ya Akab. Akab azalaki na mwasi na ye oyo ye abalaki. Bien aime, nazoyebisa yo, eza na basi ebele balongola mibali na bango na presence ya Nzambe, eza pe na mibali ebele balongola basi na bango na presence ya Nzambe. Akabu wana, selon mibeko ya Israël, baloba ke mokonzi akoki kobala mwasi mopaya te. Lelo meme na Kinshasa meme na ba eglise soki omoni kaka frère kaka papa molimo elakisi nga sœur oyo awa nga nakobengana yo. Soki sœur wana azalaki na kunki meloba molimo elakisi yo. Ye petre makasi. Meme mibali okomona te nga nasepeli kaka eh eh. Eli azalaki prophète oyo azotambola na kobanga Nzambe. Mais Akabi ntango ayei kobala mwasi moko ya mopaya babengi ye na nkombo ya Zezabel. Seke Zezabel azalaki mwasi moko kitoko. Yango nayebisa bino sirene akendaka nde na mwasi ya kisimbi te. Aleluya. Sirene akendaka nde na mwasi ya mayanzi te. Yoka so mwasi ya tata sirene yango ata mayele nde bango boyo mpe. Yeah? Ah, Petrus bango makasi. Nazolinga naloba eloko moko po okomprendre place oyo tolingi tokota. Akaba ye kobala mwasi moko ya mopaya babengi ye Zezabel. Bible elobi mwasi wana azalaki kitoko makasi. Seke eza na bamisusu ata pakoli mafuta te azali kaka kitoko. Aleluya. Seke Zezabel lokola azalaki mwasi kitoko, roi Akabe abali ye. Mais Zezabel andimi koya na ba prophète ya mboka na bango, amemi bango na libala. Ebele bazali ya na eglise. Aza pe na oyo ayeba prophète, aza pe na oyo ayeba ba pasteur. Nazoyesa bino assemblée chrétienne ozala, nalobaki yango pe na ebandeli. Banda lelo nazaka na mateya. Nakuti yo moto oyo abondeli yo, tosambelaka na ye te, toza na ye meme molimo te. Tokoyaka lisusu na ndako no te, fo topopola makolo mpo tolingi tokoyeba ndenge nini ke Nzambe oyo moto abikisi yo to Nzambe oyo moto abikisi yo, tokoyeba yango lolenge nini. Me baminganga, moto moko abotaka na bahôpital mibale te. Petrus mama makasi. Soki omoni ke no Nzambe oyo Israël asalelaka aza Nzambe ya solo, kangama na Nzambe ya Israël. Soki omoni ke no Nzambe oyo papa Israël asambelaka aza na ye Nzambe ya solo te, tika, luka mosusu. Kosangisaka ba Nzambe mibale te. Toza na bitumba ya ba Nzambe te, mais toyebi Nzambe ya bomoi oyo asala likolo na se. Seke Zezabel andimi koya na banganga Nzambe ya mboka na bango, akoti bango na libala. Ya bamonaki mpe meme Jacob ndoi na ngai ntango akendeki kobala na basi na ye mwasi moko, azwaki meme bikeko ya banzambe ya batata na ye, akendeki na bango na libala. Keba soki obali mwasi ozomona bolingi bokende na ye, bandeko nde baza kaka pembeni pembeni, likambo ya kitoi bazopesa ye koli, landela koli wana malamu. Ah, Petre Yesu bango makasi ayo osimbi te ye seke ozomona eza na bato ebele babungi, basi nde babungisi bango makambo na Nzambe. Eza mpe na bato ebele babungi, mibali nde babungisi bango na makambo na Nzambe. Zwa mokanda na 1 Roi chapitre 18, obandi na verset 16 ti a 45. Tozokende malamu malamu to comprendre. Bien aimé bana Nzambe. Akab azalaki roi oyo Nzambe alingaki ye makasi. Mais Akab asalaki ndenge nini ke Nzambe abwaka ye likolo ya basi? Eza na basi mususu bien aime luka na ata mwasi omoni alobaka lobaka ozomona lokola mutu ebouja nde mwasi akofanda na ye mais keba na basi omona kaka aleluya bato ya makambo ozokesa te na okanisa eloko.